Les Kimbangis ne vous décevront pas. Les vrais Kimbangis, je dis. Parce que les Kimbangis sont nombreux. Il y en a qui se disent être des Kimbangis. Mais par leur comportement, vous aurez toutes les facilités de le distinguer. Les Kimbangis ne vous décevront pas. Les vrais Kimbangis, je dis. Parce que les Kimbangis sont nombreux. Il y en a qui se disent être des Kimbangis. Mais par leur comportement, vous aurez toutes les facilités de le distinguer. Mosale la mosala ya zambe ya solo. Asa subi nungo lilite.
Sois béni ici. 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 Ma maman va passer la kimbanguiste. Solo. Sois béni ici. Sois béni ici. Ma maman va t'attendre avec une banguiste. Solo. Ton bébé, c'est solo, mon bébé. Changement est salama. Mais changement est bonda. Nako bomana, nako fingana, nakanisi zali changement qui te côté. Sous surprise et cosala surprise ouane cosala man casse yangwana malam de tobe bon
kese. Allo? Allo? Voilà. Bande konangai, moi son et salaki vraiment mon boulot awa. Yango to bongisi son wana. Po makambo nyonso, tozo salawa. Eza makambo ya sika sika kaka tozo salawa. Vraiment, to utaki kozwa kamera ya sika. Parce que kamera tozala ki nango. Oh mon dieu. Donc, ma kamboza mo boulou awa bo kanga mtema. Kamera tozala ki nango. Lisala ki voma ki to kote lobi bo mona ki denge image échange ki. Yango lelo to uti kozwa kamera ya sika. Donc, ya foke. Yango bozo mona ba image ezali ndenge ezali wana. Yango toye voma bandeko lo sako mbote na bisika bozwami d'abord. Et bonne fête nabiso eza ko continuer ka ko continuer toza ko continuer na le 12 octobre nabiso mukolo oyo papa Simo Kimbangu atika kibiso mukolo oyo alongaki alors pona yango lelo tukotia nano mwa témoignage ya papa Sakwabanta poke tukoka koyeba moi histoire wana ndenge ezalaki na yango bande konangai boza la passion lelo tokosolo la yango tokosolo la pe muketo kota toujours na masolo ya ba papa na biso oyo bakangisi biso munoko tokota vuma kosolo la moko moko likambo moko moko to tiango na place lokola to uti pe kozwa ba image yango ke sali biso bien parce que mutu nyoso amona eloko nini batu bazalaki koloba na yango bande konangai tukanga mutema tozala patient toluka toyeba likambo ti na suka eloko nini ezali kwanime ba papa na biso po bakoma na makambo ya ndenge wana. Ya solo liboso tokoleka kuna toko solo la pe lisusu ba ndeko oyo ba bengi po na kotia pression na situation oyo tozali na yango. Alors na yebite pression ya nini bango bazali kotia me tokoyoka makambo oyo bango bakoloba parce que biso tozali na likambo susu ya koloba te oyo tokoloba na oyo tokosala wana nde tokoyeba nini yango tokosalela po soki totie makambo nyonso na place te alors tokotambola kaka ndenge wana tokoyeba eloko nini oyo tozali kosala te yango bandeko na ngai bokolimbisa tozali kobongisa mpona nini po totia vraiment bisolo ya papa Simo Kimbangu na mukolo oyo atika kibiso tokende tola nango très bien mais de mon vivant. Cette déclaration mettait ainsi fin à son long et humiliant emprisonnement. Et quelques jours après, papa Kimbangu sera conduit à l'hôpital après être atteint d'une courte maladie qui ne mettait pas en danger ses jours. Ah, Simo Kimbangu, yo sango na etambulilo kwa yezo. Ndenge nini ngai na mwani pasi na miso na ngai yo. Soko te moto na Nzambe solo obiki za ngai te. Bo. Ye aseki. Alobi solo za koloba likambo ya solo. Abwaki soyo na ye na maboko na emoko. Tango ate na liboko na miso na tata wana kupaka miso. Miso na ye zongi lokola. Ndenge tata na ya botaki. Bongo, tango yango wana. Tongo tani na pera to yina musala kwa na ukengre bato na fizo na kasombo bo mundere musetirepe dikter atali mutu wana gwangoma misu na inyoso ifungulani albi koma abengisi ye na misu na basoda inyoso na bato ya ndoro batremi albi yo o misu na yo kufa ndingini misu na yo komi bo wana seja wana seja za za barbi koma
abindenge nini penda moto yo miso na ye salibu ya Solomon ndela tika kotina te biso to lale wa mbura na mbura to mona ka moto yo miso na ye kufa ndenge nini miso na ye komibo ya lo mi mondele na ye biko bomba ye temo se te femo se kaso mbo bino ba mindele o jali ko kangani moto pamba bino yebi makamona nja tala moto yo Simo imbango atenga kaka soi pamba tena miso na ngai mbura mine yao na pizo miso na ngai komilo kwa tatana ngai ya bota kengai bongo bino kotina nini na kati na mino mindele oibu kwa sala lika mondenge yete moto biki zinga ezali ye epe ba mindele ba kamwa ki tru ba bengi tata wana gwanguma moto bete ki pimbo wana zai sezalo zabu zai moto na na belevi pimbo eh ba bete pimbo mwambe ba bi denge nini yo kende ko sola na simo simo akamati mama lale malali wana zaki malali makasi te fe vere kamati ye ba kamati ba te na fizo oyo na kati na na hospitalo na isa vedivi l'hôpitalo wana ezainda ko moko molai ba to musu ba koto kote paka ba to ya fizo ba konda iso gazana malali ba ko zana kati na ndako wana ba soda ba zayo kende kola asindi na bango donc ba prisonnier ba zaki na isika na bango prisonnier mo bimba ndako ya mo bimba paka prisonnier tango to la isindi wana e komina sengale ya tongo tango ngonga mpero zako bete ya yambo na uki kaka ngengere zako ya kuna ibanda ngere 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 nge pabeti pote yungai na zaki nangu na tema boko na posi na ngai na bimisi mafungule na fungule molango nani pote na na fijo mbo masele kasimila koti oe masele musizu ba tuakata kare di ba kata kiri ibe na tumba ya kalandi kala senga koti ale na mpero bale kimbeto moko mi bale misatu kati na mbeto misato wano azaiko la azaiko lala lala na ye na kamati matalana ya te na se na sima kuse misato kwa na moto misato wano makoro azaiko lala na ye na se na sima na na matalana ye ndo kwa prisoni bazaki na mbeto te bazaki bango nyoso tu bazaki na mbeto ya ringa kiko lala na mbeto te ate na ye matala na kati ya sima uleka mbeto moko mibale misato katika na mine ate matalana ye wana bo ba masere na kasimiri na sango baliki ba 3000 bosse na ye ye numero 1 ngana jamo crit na jamo kito ya katoliki na jali ngombe pe simo jali mokongo na ibi ko globali kambo ya lutate ho na mwana kina miso sikawa a benginga numero 1 arbi mwana nga to mikes tuli nga na ba mindele eloko nini ba yiko salawa tangi yangote na ko benga na bino bino banginga so kina jago kufa na jago kufa nde motuna nangai na miso na njambe na binu ba mindele ndenge binu salinga mabe na za okufa malale tena okufa mituna si mala mituna na ngai so na kufi binu ba mindele okomona pase si mala ngai isika ya lo biboyo ba masele nyoso ba bandiko bima bango na na muper ba bimi ba ke tango ba bimi ba ke to tikali na 6 ya penza ye moko akamati si to kuse yo ya yemi ba nezaki kuse misato na moto misato na makoro akamati mi bare kona pandi si na makoro yo na kuse mo ya makoro la pandi ro kwa ndenge nga pandi ko alobi bino bana na ngai bato la pisoni tremeni nyoso ko ya kuzi ba lero pona ko yebe sa bino pena mi bale lero na ko kufa na toazere ya mui Ezaki mokolo nini wa? Ezaki mokolo msa mitani. Kwa msemi tani. Sikawa ngai na maluba na ngai. Na tuni ndi kuna ngai jambi aloposi mungi ngai ngai soda. Na mwono kuna mboka ngai albi. Koma. Lini nini mubali hizi tatawe. Azena malali makasi te aluba kukufa na tuwazi. Ako kufa na ndingi nini. Oye ndi kuna ngai wana bongo ni maluba. Albi ee Yezefu ndi kwa ngai. Yo tango bisu tuja gibana tuja woka sangu na simo. Paka tuja gibana oluba na mtu likambo moke. Oh yo bongo li simo. Peba kangi bisu na mwesana soda tu yito kengeri na boloko. To mwani miyalaki na yeni. Denge ya lo bibi anga sindi na biso boyo. Toko tala kaka. Ako kufa lukula iseki. Zambi sangu na ye. E tambo yu lukula yezu. Tika kolo bandengu wanga habi wape lukuta. Akufa te. Muta zemi malale te. Malale moke boyo pasi ya moto pamba akufa ndenge nini. Mbo. A yebe si bato ya bolo. Lukula ngana kukufa na tuazere ya moi. Bino kubosa na likamu ya njambe te. Na jako yebe sa bino ba sudan ba bana na ngai ba sudan misato ba pumika esi ba zali ko woka ngai na kukufa na 3h08 na mibale ko sambela nzambe mikolo nyonso nzambe zali te be pote o kende na ndako na nzambe ne nzambe ndima yo lukuta nzambe ko ndima o lingi ko lala
osambiri olinge okende mosala liboso osala mosala sambela ye nzambe akokitela ye nzambe apone esika moko te moke boyo ale na 3:20 abengisi bango aliba na ngai yaka makambo ngai nalobaki esi ekoki sika balinge koka ntango bango baye batelemi basengi biso mpe basoda misato wana ale totelemi kaka wana ngai kaka pepe na ye boyo wana bozo telema na babondoki na mundoki to na totelemi kaka boyo ye oyo apandi na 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 kusi na ye boyo bato yo kwa ezali boyo ye azalaki na epai na gosi yebwa mbeto ya gosi ndoka nde azakola na mbeto te na se na sima ntango wana ekomi boyo eye kokoma 3:20 abengisi bango baye batelemi alobi bana maloba na ngai na suka oyo ngai nazali kokufa na 3:08 bino moko kotala balele yango oyo ezali na bapromikese nazali koloba likambo ya solo lokuta te kobosana likambo na nzambe te azali kopesa mpenza mongongo makasi abi likambo na nzambe kobosana te bana ngai nazali kokufa na 3:08 bongo bino kobosana likambo na nzambe te lokola ndenge nayebisi bino motindo nayebisaki bino liboso ntango wana azali koloba na monoko na swahili ube na lingala azali koloba na lingala ntango asiezi bo ekomi 3:08 abendi mpaka kusi na ye wana na moto mibale moko atikali kuna bakezi likolo na ye mosusu ntango abakezi wana alobi bana tikai malamu mbwete ngai nasi akei na ngai lokola ndenge ngai nalobaki na bino nakokufa oyo nakufi ezali motuna na ngai na miso atiribitiri boko na ye boko na ye oyo ya mobali atuti awa na panze na ye ki mbala moko azongezi atuti vraiment bandeko namoni video ekatani esuki na yango wana c'est-à-dire que papa Simo Kimbangu abendaki abeti loboko 3 fois abendi abeti 1 et 2 et 3 abendi pa mosusu abeti 1 2 et 3 bandeko nanga tozali na ba réflexion mingi po tokota na place wana tomeka kokanisa. Parce que baya bobe bazali batu oyo basala na presse kimbangiste. Na presse kimbangiste wana bayebi ba histoire mingi oyo meme ke ba papa babandai koyebisa bango ba histoire ebele bato basala na presse kimbangiste. Neti ba revera mayola bazali wana bazana no viva bayabobe bazali te ba revera tukembeso bazali wana me eloko moko oyo ngana lingi kotuna bandeko na ngai poto kende na reflexion lelo na makambo ya papa Simo Kimbangu. Papa Simo Kimbangu na 1910 alobi ke akobotama na 1918. Na 1918, papa Diangenda abotami. Papa Diangenda tuni biso, to salaka remise reprise na tata na ngai na mbula nini. Bande konanga, biso ba journaliste, tozali sensé to comprendre makambo to yeba makambo do yeba makambo mususu batu mingi bayeba kango a parti na biso ba journaliste mais eloko moko ya tiré nga na place wana papa Simo Kimbangu ayebisi na batu na ebite soki ezali peut-être elobeli ya tata wana ou bien nini alobi ezalite il faut kaka kokendeke na église nde ezali kosambela c'est-à-dire mundimi nanga ezali foi nanga na ndenge naza kotosa mibeko yango nde ezali église na kati na nzoto nanga donc epa na nzambe
ezali na corruption te ou bien parce que ye azali mutu boye yango bakoki kotangela e mabete non et pas na nzambe ezali bongo te yango papa dianginda aye bisi biso soki tozolo ba makambo yo tozolo ba toujours na papa dianginda pona nini po enseignement na biso et utande kote wana yango tozwa ka référence ya ba enseignement na biso na kati ya solo bande konangai likambo moko oyo tushaki ngai tango tata wana alobi yango wana alobi atak bana nanga mayina zote ya bino yango nde bokotikana nango ezali te il faut ka kaokende eglise nde kuna okobikisama mais tosa kaka makambo ya tata nzambe vraiment bandeko likambo mosusu na remarke wana ndenge nini ba ya bobe na interview wana bakomaki na niveau ya kutuna te ou bien papa Simoki Mbangu ayebisaki ba soda wana teke na kobota malisusu na mi na si na bota malisusu quelque part parce que oya le 1918 papa Simoki Mbangu alobaki yango tokene na biso très bien tokene très bien parce que to comprendre et loko nini oyo toza peut-être bokoloba ke tubandi aza kofinga omoni bade kona ngai chaîne nanga na télévision ezalaka contrôler na ba pays ebele parce que chaîne oyo ezali na ba décodeur 6 et pasaka na 6 décodeurs Zaire TV soki okay peut-être boyebi ndekonanga René ye mutu ayaki ko yebisanga lobi ndenge nini na découvrir chaîne nayo na découvrir chaîne nayo parce que kuna biso tofandi to yebi ba décodeur na ba décodeur place nini et ça ko ba sali ba bouquet na bango alors na moni Zaire TV yango e atira kinga na fungoli yango na moni biloko za kotia yango na ye kotala installation ya Zaire TV c'est à dire que chaîne oyo le kakana censure na bato batala kana Congo na bato batala kana Londres na Angleterre et le kakana censure alors na chaque pays owana ba bouquet wana ezali et le kakape na censure soki peut-être beaucoup baki na Londres est-ce que bayo kakalingala oui bazali na batu na sécurité oyo bayo kakanyeso otolobaka yango wana na pesi mwa précision wana po bozwa te ke naza kofinga na finga ka mutu te chaîne na biso ya Zaire TV ezali interdit na mutu nyonso oyo alikaka po akoka kofinga tozonga nano na chèvre na biso o balobi pa ya bobe après li wa ya papa Fumwambanda ba sala ki tellement ba propagande e belé ya kulubake mi chopo ilungwa ki kuna na 1951 alors e pa boye papa Simo Kimbangu mosusu abotami tozwa nanu wana mais na 1910 papa Simo Kimbangu alubike na kobotama na 1918 et salemi posiko ya 1951 e yaki ekoki kolubama na nani parce que papa Simo Kimbangu ye wana botami na 1918
Est-ce que Simon Kimbangu oya 50 oya 1887 ye kaka wana alobi likambo asukisi likambo wana te? C'est-à-dire alobi ke akobota mana 1918, mais pourquoi akoka ki pe kulbate ke na kobota na korekobota malisusu na 1951? Parce que 1951 zala ki prévu na programme ya papa Simon Kimbangu te. 1948 nde ezala ki prévu na programme ya papa Simon Kimbangu te akukufa na 1948. 30 ans oyo bayokanaki na kolo Yesu moto mwindu zala mayele. Sikoyo eningaki kozala ndenge nini soki papa Simon Kimbangu abotama na mine akufa na 1948 mbele michopo wane kendeki wapi? Parce que ça faisait 2 ans distance ou 3 ans kutu. Et pourquoi papa Simon Kimbangu anosaki yango te ke akobotama na 1951? Parce que c'est lui Yé moko wana annoncé na 1910. Alors, pour nakobota mana 1951, mais lokola ya annoncé ki yango na 1910 ite, moto akoki ko annoncé akobota mana 1951 ezali moto oyo abotami na 1918. Ezali lisusu moto oyo abotamaki na 1987 ite. Oyo annoncé ki na 1910. Et qui cause à la société donc et cause à la kaka moutou ya boutami na 1918 yé le seul moutou parce que yende Simon Kimbangu yende a quoi annoncer bande konanga to solo bedi di kamba papa Simon Kimbangu à plusieurs reprises nzambe a bomba naka nzambe a yé na kombo ya Eli. Eli mosusu abimaki na sima te. To sa la confusion wana te. Ba Eli o babimaki na sima, ba zwa ki peut-être ba kombo kaka. Ya nga Eli, o sirno na nga o bien, nini. Excusez. Mais ezala ki le vrai Eli wana te. Aye ko zwa kombo ya kolo Yesu, Emmanuel. Alors, na kombo ya kolo Yesu wana, ezalaki lisusu kombo ya elite. Aye ko bimaka na ba kombo ebele. Na ba kombo ya bimaki nango, ti lokola ye ko bima na kombo ya Simon Kimbangu. Bande kunanga, toke soki mutu nyoso ya zwaki kombo ya Simon Kimbangu. Na moma wana, azalaki toujours na problème na sina lobe ango mbala na mbala na sina ebisi bino mwana ya papa kulutu doye papa Simon Kimbangu azala ki intelligent na intelligence na ye wana doke ba mindele balinga ki kaka ba zwaye akende na Allemagne une semaine kaka tikali pour akende Allemagne. Mais batu mususu bazolo ba voilà mwana wana parce que akende ki na bar boy na boy mais programme ya tata Nzambe boko kiko yebango te Nzambe azana ba manière nyoso ko kiko créer likambo Nzambe. Alors c'est très difficile pour moto ko ka ko comprendre ale abimisi yango na sens mususu. Ah bah batu balobi kakao voilà sala ki tida bwana bwana mais atikala ki kaka na une semaine balma bazoyé pour azala ki na visa makambo nyoso pour akende Allemagne. C'était génie. Bandi konanga vraiment
na yebite soki tokoki kolobela ngona ndenge nini eza kofinga te pardon eza kofinga te pona a l'époque wana ndenge papa diangi nazo ba mais bino bozo kanisa période wana ezalaki ndenge nini période wana ya colonisation ezalaki ndenge nini batu mingi bazoye bango te. Alors ya bobe atuni tata wana te ke papa Simon Kimbangu alubaki ndenge nini parce que soki azalaka moto azo sala na presse ya information akokaki kozala na matière wana ebele ya kotuna yeke ah est-ce que papa Simon Kimbangu alubaki akobota malisusu atuni yango te tata wana pe est-ce que azalaki na makanisi wana ya kulubake es papa Simon Kimbangu alubaki ke akobota malisusu te me tango ka papa Fumwambanza akufi pauvre yaya nanga ya bobe bazwi makambo na maboko pona ko démontrer ke non tango papa Simon Kimbangu akufi michopo elongo kune ye directement papa Simon Kimbangu kanga ne abotami ba sali sali ba confusion mais bande konanga ye moko papa Simon Kimbangu kiangane asa kolobelango net azolo alobela kangote poto leka tokotia maloba ya papa Simon Kimbangu kiangane poto yo kango oya lelo na tongo mais oya oya ya nini ya lobi na kanisi na kotia ngo vomate na kadisi na zana ngo awate me na bimisi ngo awate me toyoka maloba ya papa Simon Kimbangu kiangani ya lelo toyoka ngo po ekoka kufungola biso mwa memoire toyeba eloko nini oyo toza kosalela parce que soki toyebi eloko toza kosalela te tukozala na pasi mingi bande konanga tukozala na pasi ebele ebele vuma pasi ebele ebele oyo tukozala na yango ya le 13 maloba papa Simon Kimbangu kiangane ya le 13 to landa yango to yuka yango ensambo za mfumu wetu Yesu Kristo Yezo la kwa nzambi wa siditu ye untuadi ya muanda velela bika kalanga yetu tuka kwa elevu se ya muani muanda velela Amen. Na kumbwa tata muana pe tata muli monsanto tolanda kimateye na wiso tata pasteur mtate ya kiso abande lagi na bande baba Yuda akena mibeko mikanda na ya suka to yuki to bomba to sarela pona mukolo wana to bika mama likambo biso bandimi ya kala na bandimi ya sika to sala musala ya tata Nzambe na solo dosima mipeko makasi po ezali kilo tuya wana otokokele nango na libanda misala ezali ebele soki tobimi basiroya soki basilisi tozala mokonzi monene aza na likambo koloba na biso Dito kota na ba defile ya biloko suka suka ntinsani ezali tala butu ndenge nini ntinsani ezali tala misala ya nkamba to sala makasi volonte ezala mingi mpona ntinsani to silisi na kwamba tata mwana pe tata mulimo sana Amen. Voilà.
Wane zali maluba ya papa Simo Kimbangu kianga ni chef spirituel na biso ya église Kimbangiste. Mutu moko akoki kolongola ngai Kimbangiste te. Moko te. Mutu moko akoki kolongola n'importe qui Kimbangiste te. Donc tomiti na place wana. To luka to yeba. Parce que to komi o sala ba biloko moko oyu biso ba kongole to salaka. Ko zwa ba sirnon. A ngai nde papa ki solokene. Ngai nde papa nani, soki papa nani. To ebite. To komi ko sale la biloko ya marke wana. Toke yango ikomi ko bebisa biso bandeko nanga. Donc, ndenge bozo mona wana, lelo yo, papa Zako akomi papa kisolo kele. Eske tozo sale lango, po na ko salur ba memoire ya batata na biso, ou bien toza ko sale lango na ndenge ya solo. Bande konangai ba Kimbangiste. Ata kutu lelo, boli nyi ngai te, ata lelo bo fingi ngai, me, ba video nangeza kotikala. Ba video nangeza kotikala. Ata lelo bo fingi ngai, botanga bo place ba komi di kolo wana, papa ki solokele akoti na losambo ya lelo esengo. Bakri nango ezalaki. Nakanisi nakoki kotia bakri wana oyo batu babanda ikoloba. Parce que to bandeko na ngai tozo sala tellement blague mingi. Bato oyo bayei na kati ya église na biso baye ko kreye le biso situation moko oyo ke ekoki kobungisa biso na niveau moko ke tokoki lisusu kozala. Na mayele te na mitu na biso. Doke baza kolongo la biso mayele nyoso. Oyo tozali na yango. Doke yango bande kunangai. Na kotie la bino tome kako yoka. Thank you.
Voilà bandeko nakanisi wana to salaki erreur ezali message oyo ba salaki pona papa za côté papa za kwa komi papa ki solo kele pour le moment toza déjà na papa diangenda kutima toza na kolo Yesu et puis tozali disusu na yebite bon papa Simon ki mankianga stay moli mo mosantu soki na ba classé yé na place nini voilà ezali biloko toza ko finga te ba ndeko nanga attendele attendele ndenge papa diangenda lubaki attendele parce que biloko oyo eza ko lekela ngai ke même biso ba tozali na poto to komi même na niveau ya discernement ya bato oyo to fanda na bango na poto te toke niveau ya discernement ezali te yango ezo pesa mawa mingi me mama moko abengi ngai na Allemagne abengi ngai bon tolanda kame metoyuka mama wana alobi na ngai nini bande kuna ngai tolanda toyuka mama wana makambo nini alobi na nga voilà yera to bande lango e bandeli to bande lango e bandeli. Est-ce que je suis là parce que papa c'est moi qui m'a en kiangai. Jamais. Est-ce que je suis là parce que papa c'est moi qui m'a en kiangai. Jamais qu'on répondre yo papa. Ni papa Zako, ni papa Mbenza, ni papa Rigena. A répondre yo te, même maman Marie Moule. A répondre yo te, papa. So zo sa l'émission na yo. Sa la ki émission na on a ndenge na yo. Ende kuna ngai. Kofinga eza malamu te. Usomo nangu te ata yo moko. Na ebite so ba tebele bazo benga yo. Ebite so ke bazo tinda yo. Uza mokolo te bako tindo te. Ne papa. Papa to bangi. Dowe mama nazo yuka. Paske ba kretu wano uzo kreti. Bino boye bakate o wana kaka bino bofinga ka wana kiangani kasi ye wana ka papa mfumalongo ti ye wana ka papa simuki mba onkiangani ti so mwoni ye nenga zana ko repondre te sa vede batu bako repondre yo bana na ye biso yo bana na ye biso ndeto ko repondre yo kretu wana zo kretu papa ezo sa la propre te balo bela kaka kombo na yo balo bela yo kombo na yo eza kitoko te Nana bengi yo penza pona meka ko yebi sa papa tika ko kreti. Yo so ko yebi yete nzambe, biso to yebi ke papa si mo ki mbangu ki angani ye wana nzambe. Oyoki, na fingi yo te, na lobi na nga mabete, me na lobi kaka biso pa na biso, yende nzambe. So ki yo mona ka yende o yebe la kana kumba papa se osi na ipo kuwana, mabomba mea nzambe. Papa bonde la kanzamba talisa kayo o wala zaka na Yerusalemu za nani? Tondo ka bokonza likoloti. Polemike za na sukate. Okozwa polemike otse na internet o zimbo ngo beza na sukate. Mbo ngo kotsa ka bokonza likoloti papa to bandi. Na moni o reponde ngate me na kanisho yo kengai na suki na ngaka wana. Ce qui vous avez na besoin de réponse na aucun répondre ce qui vous dit que au pessinga ka conseil ce qui wana alors na yo ki ma kambolobi mais ce qui vous dit que na répondre yo na oza na tana ngai na zita na répondre yo na ebite na lingi na ngai te o répondre nga ngande na pesi ka kana bonzambe na yesu ka papa tika ko kreti papa simo ki mba nkiangani bakoya ko répondre yote. Bakoya ko répondre yote. Mais na lingina préciser likamo moko mama. Parce que le temps aux 8 ans na yo obenginga imwa ta ya mukyo zwi
Donc, tika to pesa lokumu na tata Nzambe. Merci. Mais eloko moko na lingi koyebisa yo ke mama nga na finga mutu te. Na soko tali ba video na nga nyonso na tika ape ko finga mutu te. Mais bolongola katango bo pesa conseil bolongola eloko wana ya ko finga parce que epesa ka image moko ya mabe. Papa to bandi. Yonde zana tala de mission na yo Christian Kafor. O Christian Kafor. Oso mona ngote, ki bango wana bana Yerusalemi bako ya ko répondre ote. Ça veut dire bana ne bazana monde entier nde bako ya ko benga yo batu na yo. Oso mona. Eso sa la propreté. Yango. Est-ce que bozo yeba kote tozo kende na? Bozo yeba. Eh papa. Bon. O linga ite na. Parce que na lobi ke to banda ko solo lawa. Il y a du sautant. Yango siko. Oh, kaka lobi na yo kaka papa. Ko linga kate ba lobaka na oka made made. Eza propreté. Ozo kreti nzambe na biso. Po na ma nzambe na nga. Oui. Wana, wana mama. E so bazo tinda. So bazo tinda yo papa. Mama, soki na ringa mbongo mbena kuma na mbongo ebele. Ezali po na mbongo te. Omoni maloba ya luba maloba. Soki olingo pesa nga konsey. Pesa nga konsey na ndenge. Mama, nga nazwa ka mbongo na mutu te. Na kutika la pe kozwa mbongo. Papa, na sons na lobeli. Na pesi konsey paske na sons na lobeli. Permettre na nunga. Permettre nga na sirisa mama. Po na tikira ki otan oloba. Nga inaza ko kreche mutu te. Mabe ndenga na zolobela. Soki mutu ayebike azana kati ya mabe wana, nde alobike na kreche. Ngai na kreche ka mutu te na zolobela, ndenge li makambo ezo tambula. Me soki omoni ndenge balobaki si sa move, si mushi. Alors, ngai, soki oyoki kaka zole zo kangama, ifo si mushi paske oyebike makambo. Oyo nazo lobela peut-être za ko toucher yo. Ozo mona. Ngai mama na yebisi yo. Yo yebi papa simo kima unki anga ni nzambe na yo. Eza bien wananga na boite. Me eske yo po koki ko permettre ngai na yeba pe ke papa di angena nzambe na nga. So ko permettre ngai nenge wana. Alor ngai na ozwa maluba ya papa di angena. Po nzambe na nga. Yango naza ko chi yango. Naza ko kreche mutute. Oye vi pensa histoire te puis na bengyo na crédit la monique to ka bona ka wana to suka oboye. To suka boye. Merci. Kaka jangenda wana papa jangenda boloba kaka yo wana ka papa timu kimbao kiangani. No wana bie. Wana ukosi mama. Wana ukosi. Wana ndo yonde mtozo ko miko sangaite. Okay, merci. Oye bi histoire te. A venir e ko yebi sa. Oye bi te etande passe na mawa. Ija pati na mawa. Bubonde la kanzambe ya la kisabino. Eske ye wana ka papa di angenda. Papa na mwone tu suki wana. Paske suki toko muko to solo la boye. E simbate. Tukola yo ye bino papa ki angani. Oye bika papa di angenda. Ye bina kanzambe. Ye metoza kukumi. E loko zo kala bino ndengo na douleur na tension mize. No. Mize zako ya. Zana makamwe bele. Ye wana kabuzo chula, hiyo wana ndenza hii. Ki vivra vera. Voilà wadeko, mwoni bisa po na koseka. Toza koseka kaka po to seka me. Ezali mawa, omona ke, mutu azali na poto. O poto vomato yebi ke batu ya mayele, bazali. Ba yebi ko discerne, bazo muna ndenge, baninga, bazo tonga, bazo sala makambo ebele. Po na nini, il faut to luka to solo la hein kolingate o forcer mutu nga naza ko forcer mutu te nazo sala mission nanga bande kunanga ngai naza ko tinda bino ke boya na makasi bokene na toate bokene na vesicite boyo kangai kaka yangai deja bien te naza ko pesa mutu nyoso opportunité ya ko discuter ya ko solo la mais comment beaucoup faire forcer ngai nandima ke papa simo ki ba ngani azali nzambe sa ke bo prouver ngai kaka boye bande kuna ngai
papa Simon qui m'a envoyé un jambé, le papa Simon qui m'a envoyé un jambé, n'a comme eu le belango, mais pas au monde en gagne nini, boy bisangai nini, enseignement nini, oh yongai na kote ya na kati na chaîne na ngaya Zaïre TV au batubaza kula na yango mokili mobimba, oh yo, et bimi na papa Simon qui m'a envoyé un gagne. Bo pesangai enseignement yango. Enseignement yango maloba oyo tolandi oyo toyoki enseignement oyo ngana koteya bande kunanga bakimbangiste enseignement ngai na koki koteya yango oyo oyo boyoki lelo onatie maloba ya papa Simon Kimbangu kyangani eloko nini ngai na koteyela sur yango mais ngana za korekuri na ba enseignement oyo ezali fiable ba enseignement moko oyo mutu soki ayoki yango eza ko tape pona komona ke mokili mobimba mutu akoki kulandanga na ba enseignement ya papa diangenda bato ebele baza kulandanga bo baza bakimbangiste te balobi ah tata oyo abandaki nde koloba boye mais nde konanga na zwa maloba oyo papa Simon Kimbangu kyangani alobi lelo na tongo yebisangai eloko nini oyo eko convaincre mutu po a comprendre ke maloba wana ezali ya vrai te pardon bande kunanga to fandisana no mitu na biso to za la place moko to comprendre soki bolobi ke azali chef spirituel ya biso ya église kimbangiste mais na kondima parce que biso to tie yendenge wana ezala mabe ezala manamu to tie yendenge wana mais soki bokomi na niveau ya koloba ke azali nzambe ye wana papa Simon Kimbangu ye wana papa Diangenda en tout cas a partir wana na koloba ke non ngai naza convaincité c'est moi ngai nazo sale mission ya ngai naza ko forcer mutu te olingi explication olingi ba olingi ko poser ba question numéro na ngai ya téléphone yango wana boza komona benga ngai soki olingi to zwa combien de temps nde komoko abenga kinga na Suisse to sali na 4 heures du temps toza ko solo la To sololi ti la suka nango to sili sindenge to sili saki mama mosusu abenga kinga na France to sali na 2 heures du temps to sololi pona nini po kaka convaincre ngai na kenenkamba alors to sili sani ndenge wana me bande kunanga naza kufinga mutute naza kuluba mabe na mutute mais naza ko critiquer manière oyo église na biso oyo ngai to bandi na tongaki na mwa mbongo nanga na mwa moyen nanga na ntoto nanga alors na tongaki église wana donc libanga nanga ezali na kati ya église wana mais ezali teke natika ngo kaka ebe bandenge wana kombo na nga ezali na kati ya ba livre yango monike na zozwa temps ya ko défendre eloko oyo ngai na croyaki nango soki ko sala livre na koki ko sala lide oyo na sa tie déjà ezali livre ezali na bana oyo bazo koma makambo nga na lubaka awa ba uchango na ba livre e bana bazali o balanda kanga chaque jour e baza kokoma yango alors na epite tango bakozwa ba livre wana bazwi ba makambo oyo bino bozo sala na ba video na bino tango bakotia ngo na place moko batali c'est ça ou makambo ekobima bande kunanga botika ngai calme na sala mosala ezali ngai te donc nazali na commandement na ye moko fumwalongo ye moko diange na kuntima na lobi yango lelo ye moko diange na soki ke
papa Simon Kimbangu kiangani ye wana fumwa longo me akoki kozala nini ko sepela na makambo ngana za kutea parce que nazo zwa makambo ya fumwa longo yangu mutu na za kutia toke probleme na kanisi tokoki kozala na probleme te biso na bino soki ke ba fwa na biso ou bien tozali ko discerner makambo ndenge moko et loko toza ko boyande lokuta etondi ebele na kati eglise kimbangiste na ngai kutu na zande ko proteger bino pona nini soki lokute leke ebele ba ko kanga bino na lokuta wana c'est le moment totika lokuta to lobe la vérité tango to kolobe la vérité muto akokanga biso te parce que vérité bakangaka yango te bande ko ebele basalaka sou ba nini te ba émission te pona nini po bakangami na lokuta ozomona muto aza na vérité ngai soki bolobi ke natika na okoka kotika te po ekoya ebele kaka na muto po eza vérité même soki leloyo bobominga lobi nango mutu mosusu akobima parce que zali vérité soki bobomi mutu wana mukolo kuna mutu mosusu akobima kaka ndenge wana ekozala toujours enchaîné ekokufate yango eloko oyo nalingaki bandeko nangai tomekanano kuyoka papa diangenda alobela biso après to tia maloba na bandeko oyo oyo balobaki po tokoka koyoka makambo nini toyoka nanu muke kaka papa diangenda na nini oyo soki alobi nini na makambo ya boy tomekaka koyoka papa diangenda muke na otia mingi te muke kaka toyoka ye po makambo yo ekomeli soba esika wana nde secret ezali aussi longtemps que bisou tozali komigi bate tozali banani solo tokomona kaka belle passe tokobongisa likambo moko te tokobongisa likambo moko te secret ezali esika wana e muntu mwindi tokosalaka na biso recherche te mokolo oyo toyaki na kati na avion et tolongwe na biso na Genève faya koya kana nzela to komina Lagos bisto kitakite o tozala kina trans bande kuna ngai na kanisi toyoki mutu mwindu secret bomani mutu mwindu doke ifo tozala mayele bande kuna ngai ba enseignement ya boye tukuki ko rejeter ngo pourquoi tukozwa nini chance de ya kolubake to développer nano enseignement ya boye pourquoi tukozwa chance wana te mais soki muta développer enseignement wana akomi ozo finga papa Simon Kimbangu kiangani non ezali injure te ezali ko finga te tozwa koluba réalité hein papa Bobé atuni likambo moko teke le papa Simon Kimbangu tango azaki na prison alobaki lisuki ya kubuta malisu na 1951 alobi eloko wana te et ezalaki ke papa Simon Kimbangu akufa na 1948 mais 51 eyaki kaka kozala eloko moko ebakisami parce que asalaki 3 ans akimaki musala yango sikoyo baye koyoka na akolo Yesu abino malamu to bakisa nini 3 ans wana po nakokisa alo papa diangenda asali 33 ans tango papa Simon Kimbangu akufi c'est-à-dire que na metan oyo kolo Yesu asalaki papa diangenda pe asali 33 ans avant banda musala ozomona kolo Yesu akufi na 33 ans papa Simon Kimbangu akufi na 33 ans ya papa diangenda mais oya biso toza kozwela ngo pona nini pona koduka kobokola conflit bande konanga biloko nyonso oyo baza kopekisa ngai o baza kolobake natika ezali po babokola conflit
Alors, koboko la conflit wana, zerato yo ka papa diangenda, aprena ou la kisabino, ndengeni ni batubaza koboko la conflit. Ota la intellectuel. Solo, et se kwa basi ba yibi yo, de yo, zari kembangi se bako minimize yo. E, ta mususu, toko mi bisu moko pia ndengena bango. To bandiko sala kamango bango nyoso soko ba lobi kambo yope okoti na kati le kambwana bada tangwana ebe baba ndako chola yo kasper bakaya zaraka kimbangi bazaraka kimbangis pana nini mawoyo tolobi yebe akamati yango ati yango na mabenga na ye nalota kandoto eleki mibu ebele nalubila kabinu yango. Mukal mususu na tata kandoto. Ebale kaukaki batu bakiti kuna na ebale kwenda kuzwa kama mbisi. Na hivi soko na luba soko na luba kate. Batu bakiti kuna na ebale moyete. Batu mususu avi mbisi. Sous les champs, à Zelko Soukoulayango. Aya ou tchap en ben. Bamoussou, mon aide, ce qu'on a soukoulé de Bosso. Ah, Bamoussou, voyage, si Mananga, pour que j'en bise, belle, n'en aux jambouquets. Bavi, Bachi et Sikawana. Bavi, Bachi et Sikawana, Batunis et Mabis. Sikasikawa, Magnos, Makauki, Moyok Soukoulambisi et Zalité. Ya sukola kima mbisi na ye tangu wa kumi na mbuka dire tema age kulamba me oyo wa sukola kima mbisi te mwai zalite bakuma pe na mbuka mai mazalite sikasika balubi ete mai mazalikuna na kaza ngulu tika na jwa fuatira kenda mazuto mazalite esansi ya zalite. Pata ya kamata nzila kena kujwa mayu kuna na kaza ngulu. Pata ya kusukula mbisi ya kukuta na mbisi yoso isye pola. Naluwa kisa kuna naluwa kite. Tozali kutale isika tozali kukende. Fungula mbisi na yomu wana papa simo kimbangu. Soko mbwa kulanda kabandoto nangaye. Na kandisi ndebo zali rishi. Na rishi ya ndenge nini? Pamba te boku kufivre reyel mama kamo ndenge na lobi, ndenge na wakaki na mama pasera jangu wa teibiso. Bambisi tundi. O tundi si, oyu mutabayela asu ya jwi, atoboli ya sukuli direktama. Tatsoyo mususu, atundi si bambisi. Babisi batunda kasisi kazikawa pwanda kusukula yango mai mazalite. Pate soko labi yango te dengo wana ukuli yango pete. Dengi batu baka yete mampa ya lukuta. Sima ukuli yango nasuka na yango ukumi mabanga na monoko. Na kalisi bani kunanga toyoki mapa ya lukuta de ngai na za uganye loko moko te na uganye kake pa na yi moko papa simo kimbangu e loko kaka nga na za uganye yango wana na za na bezwe ya ba 50,000 na binote na za na bezwe ya loko moko te na zo senge pa na binu me na za uganye paske mapa ya lukuta. Pour l'okuta, tondi na église kimbangiste, et komi mapa moko elengi. Papa to bandi, yomoni, tika kusala makamu yandengi wana, yomona na église nini, basala kaba intimidation ya marki wana. Ezali mapa ya l'okuta, boza kondimisa mutu di kambo na makasi. Mapa ya l'okuta. Bakimbangiste boyo kanano sorte ya mateya ya marque oyo ba enseignement moko ya marque oyo
bande kunanga tutika ba enseignement yo epola nango kaka ndenge wana na ba video na biso na banini na biso efanda ka ndenge wana basali ba livre awa ba livre wana ezali kutwata di 1/10 te na maluba yo papa diangenda lubaki. Mais batu baso ninga kutu ko se former te batu ninga kutu ko tanga ngote po nanini po ba information ya fiable ezali na kati batu balingi ngote batu balingi ngote eloko batu balingi ezali nini lokuta. C'est vrai lokuta ezala kanango lengi, je vous l'ai dit ezala ke lengi mais na suka nango boko zanga di loba boko zanga ndenge ya kosala ba démonstration nano to démontrer papa Simo Kimbangu te ki azali nzambe to démontrer nano ba papa na biso te mais to pesa quand même valeur na batu na ba batata na biso ba kufa to pesa quand même bango valeur ko bande konanga pourquoi to kolinga to tikala na niveau wana na lokuta tozo vivre to kozanga maluba tango zangi maluba ekoko makaka papa to bali yo ozo finga papa et papa Simo Kimbangu kyangani yo zo finga ba nini ba conseiller direct na biso yo de kofinga ezo pesa image ya mabe mais démontrer ngai zwa papier zwa nini benganga papa to bali to solola na yo boyo kinenge mama benginga est-ce que maluba nini ya mabe na lobi mama wana di lobanini ya mabe na lobi abengi ngai alobi na yokiye tango ngana lingi koloba abandi koloba na pisi eske di kambonini ya mabe ngai na lobi na mama wana ou bien di kambonini na obia longola nga kuna na ba chef spirituel rabino ou bien na bani na kokangi pe koloba ngo me na lobi yango te avec respect nyonso na yambi mama to asolubi alobi osisi mama na sisi ngape na loba olingina répondre yo bon toke na ndenge moko ya bien mais mabe nini oyo ngana sali toke ebele mate yo papa diangenda zote ya biso bande konanga vraiment richesse oyo to bwa kango kaka po batu musu ba récupérer yango. Mais richesse ezali ka mbongo te. Richesse ezali ka papier oyo ba sayedi biso couleur te ba pesi ba ti yango na valeur. Eza richesse te mbongo eza richesse te. Okoki kozwa mbongo lelo lobi esili oluki lisusu mosusu. Soki ezala ka richesse okoki koluka yango lisusu te. Richesse ezali oyo ezali na kati na yo spirituellement. Où ezali na kati ya na spiritualité na yo biango de richesse intelligence discernement richesse ya mutu wana même biso na classe to sala ba classe ya business oyebi eloko ba pesa biso kuro ba pesa biso ezali zala na projet de richesse na yo mbongo ezali richesse te. Tango ozali na projet na yo ofanda kana projet ozali na ba projet okokipe koteka ba projet na yo ozwi mbongo po o réaliser projet mosusu mais c'est ça bande kunanga zela bande kotokota muke po tolanda sikoyo batu mingi basengi bamonaki batata o babane kolobate oyo basalaki mise au point mise en garde batu wana alors bayebi bango te mingi na bango bamona bango te yango sikoyo naza kotia yango me na kokata kata yango mpona nini po tokoka kolandela mutu moko après na kosukisa emission na ngai na place wana tolandela tata moko na koyebisa bino pe na ubanda na bandi koyebisa bino ke papa Mario papa Mario yo apo ye ateya kingai na suka papa Mario auti kobenga ayeba kite kezali ngai il y a un mois passé bazala kina mabizi po bangonde batumoli ngai ngai na tumoli mutu te
papa Mario aza kobenga po ba pesa ni batekela ye terre batekela ye terre abengi bazalaki na mabizi soki papa Mario akoki ko bossa na yango ezalaki un mercredi il y a à peu près un mois passé ou bien deux mois passé un mercredi bazalaki na mabizi abengi alobi o toza na besoin to somba terre to yoki ke boza na terre terre wana po business ya sikoyo eza ko simba ezali ba cimetière bola nanga très bien papa Mario soki akuwanga nango asala video ndenge ba sali atindelanga alobi toza kolinga to somba terre po to sala cimetière po yango ndezo kotisa mbongo mingi motanyo so boko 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 yebisa biso to kopesa bino mbongo eske batu ya nzambe vraiment wana soki asombi terre po basala cimetière alors akosambela po abikisa batu lisusu alors suka na ye kaka a pesa batu ba malédiction po nani po batu bakufa po cimetière na ye koti sambongo bakimbangiste bozala mayele toke nguma lingi maki bakimbangiste bozala mayele oyo akolinga kobika azala mayele bomoni batida ndenge ezosalema peut-être boyebi pourquoi te parce que basasombi batere na nini na matadi kuna alors bazwi place yo sala mbongwa po soki alobi ke yango motezo sala mbongo ye aprena ki yango wapi ayebi yango wapi ke tere motezo sala nini mbongo na matadi asasombi tere kuna yango moni il faut assembler po batu bakufa hein il faut assembler po batu bakufa po tere na ekoti sa mbongo yango alingi kosomba na Kishasa po assemble la paix ba fitiste allez ba fitiste ba kufa ki wana allez mele ba keneki kukunda bango na terre na bozo doke boza la kata mwa mayele bande kunanga naza ko biki sabino mais boza ko menasenga naza ko biki sabino oyo eza ko salema na nkamba ezali lisusu yango te ba enlèvement kobo mabatu kosala nini bakimbangiste toluka tozongisa eglise ya tata na biso Mario papa Mario papa Mario wana revera pasteur alingia somba tere po asala ba cimetière likambote tolanda tokolanda mutu moko moko ndenge nini alobi po tosala ba analyse ngai na bino tolanda na kombo ya tata mwana pe tata Mwalimu Mosantu tozali awa na nkamba siège international ya église kimbangiste biso bambuta to représente lingomba mobimba ya kimbangiste to ye koloba oyo to bongisi nantina ya oyo ezali kosepelisa biso te na réseaux sociaux na makambo oyo papa to bandi azali kolobato alobaka biso na église kimbangiste na doctrine na biso tolandaka mibeko tozalaka libre te kimbangiste soki ondimi kokota na lingomba na biso okotambola na mibeko mibeko ya lingomba na biso epekisaka biso ba polemique
koswana, kobunda, kofinga, kolobana mabe, ezali makambo ya lingomba na bisote. Toyebike na mokili, batu na batu baza na lingomba na bango, baza na doktrine na bango. Oyo toza kolobele ezali doktrine ya eglise kimbangiste. Toswana kate, tofinga kate, tobunda kate, totonga kate, tozalaka bana ya bolingo mibeko pe misala. Papa tobandi esika ozali landa biso malamu. Toye koyebisa yo kolanda makambo oyo yo olobaka. Eleki deja ebele ebele tolandaka yo na ba réseaux sociaux ndenge ofingaka kote ya lingomba na biso kimbangiste. Yo ozali na église na yo osambelaka. Biso tozali na lingomba na biso tosambelaka. Biso tozali na église kimbangiste. Yo soki osambelaka na lingomba nini, toyebaka te. Mokolo moko te oyoka ba kimbangiste ba kritike église na yo. To mokolo moko te okoyoka ba kimbangiste ba finga ba konzi ya lingomba na yo. To okoyoka mokolo moko te ba kimbangiste ba finga yo moko papa tobandi. Yango toye koyebisa yo. Oti andelo toyeko kebisa yo ezala mbala ya suka makambo nyonso ba betizi nyonso lobaka tolandaka yango tokoki ko supporter lisusu te ti andelo komeka lisusu kotanga kombo ya tata mokonzi ya bulete chef spirituel papa Simon Kimbangu kiangani kozwaye lokola mutu lokola yote kozwaye mutu lokola camarade na yote ezala mbala na yo ya suka kotanga kombo ya ba conseiller direct te ndenge osakana kila fois passé kotanga tanga kombo ya papa conseiller direct papa Bitufi Dizako kosakana na yete kotanga lisusu kombo ya papa conseiller direct papa Mbenza te papa Mbenza André Kiangani kotanga lisusu kombo ya papa conseiller direct papa Diangenda José Rigen kotanga ba kombo na bango te na ba mama ndenge totikali kipe makambo ya lingomba na yo kokota lisusu makambo ya lingomba na biso te biso tozali kosambela po ete kimia ekota na mokili mobimba tozali batu ya bapolemiki te tozali batu ya kobenda na bendana te makambo oyo uti koloba mbala oyo na ntina ya accident oyo esalami ezali kokamwisa biso koyoka na munoko na yo ba bêtise oyo ozali kobimisa. La fois passée, Bambola eleka ki na 1989, accident e salamaka na bana jete ki na église kimbangiste wana ba papa bazali bango nyonso misato. Baninga na yo, ba camarade na yo yo bakokani na yo ba finga ka papa mfumwa longo papa Diangenda kuntima. Sor na bango ezalaki nini? Yo banga kate, papa to bandi o banga kate. Keba na yo suki sa wana esika ozali kotia musapi ezali moto suki sa wana komeka lisusu te zwa kadena tia na munoko na yo kanga kosakana te chauffeur oyo asali accident oyebi ete mutuka ye azali komema oyebi te batu ye amemi na kati oyebi bango te awuti azali kosala musala na ye aye na nkamba oyo ye aza kotambola na yango yo yebi yango te na nzela ke ye azwi 100 sac ya ciment akotisi na kati ya mutuka soki mutuka ezali na eta malamu soki ezalaki na eta ya mabe yo okoyeba te biso pe tokoyeba te soki atambolaki azalaki na pongi na ba 2h du matin yo okoyeba te biso pe tokoyeba te realite ye moko chauffeur mutu akoyeba na ba mécanicien. Mais problème yo zo finga kobanda chef spirituel pe lingomba mopimba yo za nani to, papa to bandio za linani soki sa wana na yebisi yo zwa bible otanga na 1 Samuel chapitre 2 verset 25 kuna bazali koloba nantina ya kozala na conflit na nzambe zala na problème na moninga na yo mutu tango okobanda koselamante nzambe akoprotege yo akobundela yo akoluka ndenge nini akobikisa yo mais soki otouche tata nzambe yebake obebi tala sor ya bandeko na yo oyo bazalaki liboso na yo bazalaki kofinga papa mfumalongo papa Diangenda kuntima esukelaki bango ndenge nini
omi batela olela mingi na likambo yo uti ko sala obanda ko sakana kala to yebisi yo ke suki sa wana ba papa bazali batulukula binote ba papa bakoki ko tambola na maloba mibalete soki bino boza ko salela lukuta wane zali problem ya lingomba na bino me eglise kimbangiste tozali ko bunda po ete kimie kota na mokili tozo bunda na mabondeli ko batela mibeko bolingo pe misala ndenge ba papa batikela kibiso nkamba Jerusalem ezali siège ya eglise kimbangiste ezali esika ya kosala ba polemiki te oya koloba makambo ndenge olingi suki sa wana banda lelo oti ya ndelo biso na eglise kimbangiste tozali concentré tozali komi bongisa na likambo munene oyo toza kolanda dans quelques mois toza kokota na centenaire ya eglise kimbangiste toza na ba programme ya makasi oyo toza kolanda po ete nzambe asalela biso na ndenge ba pesa kibiso bilaka ezali tango ya koya koloba makambo na yo ya potopoto wana te soki oza na ba bêtise komeka lisusu te kotanga kombo ya chef spirituel otanga kombo ya ba conseiller direct oloba makambo ya potopoto ndenge omesana koloba tia ndelo sukisa wana toyoka yo lisusu te loba makambo ya mangomba na bino soki boza wapi soki osalaka nini biso na yo toza na yo na problème te komeka lisusu te ezala mbala ya suka kozongela yango lisusu te tokebisi yo oti ya ndelo ndenge olapaka lapa mbala moko komeka lisusu te solo ezali solo nazali na maua nazali na soni ezali soni nazali na mpasi bino boza kotia lisu mpasi mosusu ekokamosa biso mpona komona ete tata tobandi makambo azali koloba vraiment eza kokamosa biso mpona nini na bonkoko soki totali na bonkoko mwana oyo azangi botosi na kati na ndako voilà tolobela nano tata oyo alobi liboso tokoya na papa wumba na nsima parce que na tie yango mawa vraiment mawa er mosusu na tangisi mai na miso na leli bakimbangiste bazomona ke baza koprotege mabe tala makambo tata oyo alobi aza koprotege mabe eske vraiment mosali ya nzambe akoki koloba makambo oyo nyonso ezali basali ya nzambe oyo balobaka kolanda oyo ngai naza koloba te ekolanda oyo ngai naza kosala te landa oyo ngai naza koloba donc na ntango ya papa Diangenda mbele ye azali moto akoki kokende koloba a papa alimbisa mwana ayebi mabe aza kosala te kokangela ye kanda te bapapa pekepeke bapapa ba papa kinanga ba papa nani paku ba papa wanjunga saba ba, mbele bakei kofukama soki ezalaki ke likambo ya mabe ya kofinga mbele bakei kofukama epa na papa papa alimbisa biso na Brazzaville tovoyage na Pointe Noire tozongi tokomi na nkai totelemi na nkai tobeti miziki wana ntango tobeti miziki ti esili tokei na eglize tosisi tozongi tozozela train ezalaki periode ya vacance bana batondi na kati ya nini ya train ngai na pauvre jetu tolalaki na kote mosusu ya nini ya rai po tozalaki na saki ya maître book biso ntango tre ye toyebi kaka ke or des atik tozozela tre soki tre ekomi bokota ale biso na ngambo mosusu tokoti tokoma na kati ya tre
tokoti vraiment na saki ya munene tina kati tukoma na kati ya treto ta libanda bo ba musicien batikali. Alors totali ben toko kitandenge nini, toko kitandenge nini batu plein. Allez batu bake ko funda biso e pa na papa. Oh papa ba, bango mi bale balandi kaka basi balandi basi na kati ya mais papa zala ki na kosilika pona nini batu ba fundi. Tango batu ba fundi wana biso toyeti to komi to sale loko moko te toke na biso to komi Brazzaville toke kolala na tongo na yango ba papa peke peke e wana bango ba ye ba koma ki deja na 4h na 2e treo yaki. Alors ba kei ko senge pa na papa ba ebi si papa bi papa dimbi sabana biso pe place to yaki ka directement to e kolala. Ale na tongo tongo wana babimi ba pesi biso punition toke punition moko indéterminée. Alors to fandi toke na tongo to bimi to sokoli ka to sisi sokola toke pa papa to fukami to sengi pardon to luka ki ko samba te ko luba eloko te to sambi eloko moko te to sengi kaka pardon papa lobi bobanga te na tala kibino na molimo tango bayaki ko yebisanga na bonjoto na silikaki metango na tali na molimo na moni ke bosala ke loko moko ya mabete na limbi sibino na ko yebisa na fanfare ba ko limbi sabiso e tozala ki 4 personnes miyankembo ngai nani jetu na garçon moko musicien na ya Brazzaville. Tout ça qui pardonne mais ceux qui bon moni que ngai na za binonde bozali batu ya liboso o kangisa batu monoko o loba parce que oza ko protéger mabé oza ko protéger yo ozali mutu oyo ko kikotia kimia na titre oyo ozali yonde mutu ko créer ba pasteur oyo ba kosala ke allez todu ka réconciliation kime kuka kozara na église na biso tout ça bino moko na bino moko bosa ko bunda na kuna besingombe na nini bato ya bandundu bosa na bitumba kuna me tala yo wana otelemeli tobandi ndeko nanga ozande konanga oza tata na ngai te parce que yo yebinga te peut-être oyoki kaka na sango botu na papa Simo Kimbangu kianga ni ayebinga ezalu lendo teme botu na ye ayebinga e bino nyoso kuna pe bozali kuna boyebi histoire nanga de ngana za mutu ya ko intimidete de lukula oyo ezali kaka debi tozo bandela me na kosale la bino ba emission ebele oye zaka ibandeli. Yango wana na yebisi yo papa katembo boyeke. Oye zali ibandeli. Toko kende musika mingi. Toko kende voma musika. Paske na kulandela yoti makambo osala na Lyon. Na yebi ba makambo ibele osala na Lyon. Na kokote la yoti biloko wana nyoso. Donc kubanga na yote na siliki te mena za na motema ya boboto na lingi yo mingi me yebaka ngo makambo lobi e salinga eloko moko te bangi singa te au contraire chaque jour na kosali la bino ba emission voilà to le kana mutu ya mibale e po to kuka koyoka ye. Mwana oyo azange botose na kati na ndako ya tata na mama mwana wana zalaka modi et pour ce qu'on a la doctrine na biso ya église kembangiste to zalaka na botose même mwana moke azala tata ou bien mama jamais benga na kumbo na kingande il faut benga ya mama kingande tata kingande mwana moke et si tu mukolo mama kingande tata kingande mais biloko ezali ko sala tata to bande ezali ko kambusa biso. Alors, tu yebite, ce qui te lande na bon koko, pe doctrine ya biso ba kembangiste. Bible pe zali ko lobe, Exode chapitre 20,
verset 12. Tosa tata na mama mpo ete mikolonomiza la mingi na mukilo tata nzambe apesi yo. Me ndengo zali kumanke. Bible pe zali kulobete mikolo. Ndaki sasoki otale na mukanda misatu ya Mose. Chapitre 19 verset 32. Yo mwana muke telema limbosu ya mbuta mutu to mutu azana suki pembe tosa ye paske mutu wana kukani lukula nzambe. Et puis ce que tu as dit, des rois, Mukanda Mibale Bakonzi, chapitre 2, verset 23 à 25. Nganganzambia wuti na mission ya Musala ya Tatanzambe, azali koleka, kozunga na mbuka na ye, me bajeni bilenge baza kuulula ye, baza koseka ye, yalobi, nini binu nangaidli kamo nini, tangwa lela kia senge pa Tatanzambe, Banyama ya mabebi maki na zamba e bumaki karande jene sur place eza la mikuwa e loko mwke mwona na kite. Bo, biso tolobaka mutu ya liboma. Mutu ya liboma kipakane makambote. Me mutu ya liboma abanga kamutuka. Mutu ya liboma abanga karavin. Pona nina yebete awa liwa ezali. Mbo soki mutu ya liboma azaliko banga liwa. Azaliko banga libulu. E bongo yo mutu ya normale. Hein, tolo banini aloza ko kamusa biso makambo ezale ozale ko sala to yebite soki obota makana tata obie obota makana mama bo na makambo ezale ko sala comportement na yo vis-à-vis na tata na mama ezala kandenge nini na famille na yo donc ezako pesa biso mawa mingi tala periode biso tozali mabe oyo bakoko basala na batata basala bato bazali kusupa na kosenga bolimbisi parce que keke oyo ezali keke suka ya mine e bongo yo makambo ezali kolona soko za na famille ya butata pe ya bomama bose ko tangu nini bakoya kosenga makambo na bolimbisi e keke mitano ezate oyo nde ya suka donc nde bisiko za kosimbe sika basimba kate na kanisi memu na bazamba banzete mususu bamata kangote pona nini ezali danger. Ce que tu as dans la Bible, Exode chapitre 20, tu as dit que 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 tu Moïse, Kebisa bana Israël, Nzambi na binoza li moto ya kozikisa, Nzambi ya zua. Otali na Hébreux, chapitre 12 verset 19 ete nzambi na bino zali nzambi ya moto moto ya kuzikisa donc basaka na kamulimu santo te soko tanga ka biblia utale na Matthieu chapitre 12 verset 31 à 32 kuna balobete finga tata okulimbisa mafinga mwana okulimbisa soko fingi mulimu santo bolimbisa zali te kobanda na tango ite na tango ya koya metoza koyebi kokamwa makambo zali kosala lokula mutu ayekulite lokuna mutu atanga te biloko zali kosala biloko ko sala mutu ali boma mutu oya yebile kama mokote alors nde soki nde ozana famille yebete biloko zali kolona famille nayo bakoyana passe biso bato mwindo soki tokote na passe oyo kobanda bakoko na biso Adamu na Eva babebi saka nzambe silikaka alobakete kinu na ekeke ya mine donc nde bokulimbisa mapasa mutu mwindo 4400 ans meyo ozali kolona passe ko bosa na te ba famille ne baza kulanda biso ozali kolona passe kati na famille na yo bana na yo pe ba koko lolo ba koya kumona passe makambo ba koko basala ke nde baza koya kosenga bolimbisi ebo oyo ozali kosala tangu nino kosengela ngo bolimbisi alors nde malamo sala fin baloba ka pongi na liwe ezala kabiloko mebale pongi ezali pongi lewa pe ezali lewa meyo bisiko ozali kosimba keba keba soki okebite tolandi nenge papa representant ute koloba moto oyo azalake kofinga papa diangenda kuntima kobanda akseda oye salamaka kobanda na tango nzuta papa diangenda kuntima uti na Swiss akumi na Kinshasa oyo babwakela ke mabanga bafami na bango eza misere. Donc nde soki peut-être ozalaka mutu aliboma malamu luka mwaye basade sayo parce que biloko zale kosala esala magate tozo kamwa makambo yango tanto zola na ba réseaux sociaux. Voilà na kanisi toyoki papa Wumba
papa Wumba a qualifié ngai mutu ya liboma mutu ya nini me eloko moko na oyebisa bango ezali boye ba makambo nyonso yo bazoluba na kadna oyo batu basala ki papa tout ça bwana boye me bango bazala ki te moko te na kati na bango wana zaraki na lingomba na periode wana bota la bango nyonso wana na periode ya papa Diangenda bazala ki na lingomba te me ba ye kokota na lingomba bazala ki bandimi me bakima pona mabe oyo bazalaki nango me baye bazongi na lingomba parce que ba moni place na bango ya kozwa batu na ye bibino très bien papa Wumba zalaki mukondi ya soki ya ijiki na matadi alors naye na papa Henri nani vraiment sala musala na kati ya lingomba makambo bwa lubana eksida ya 1989 bango bazala kite bango 4 wana nyonso bazala kite toke nako zwa bino malembe na okene na bino malembe parce que na yebi bino très bien kaka na kati na bino kuna bino moko boku banda kotindi na ngai ba renseignement nyonso na kubanda kozwa Papa Wumba, ngai nazali fute, nazali mutu ya liboma te, nazali nini te. Me, nazali kubikisa yo. Soki olongwe na place yo zali, okokoma mondimi ya Papa Simo Kimbangu. Paske, lingomba oyo ya Kimbangiste, ezali ya mutu moko te. Ezali ya batu nyoso ya mokili. Bino nde bolingi bo kangango neti lingomba moko ya kopo na place ya kole ya bino ya kolela. Ngai bo pesa ngai ba chapitre biblique. Me ngai na pesa bino nyonso chapitre biblique kaka moko. Matthieu 7 chapitre 1. Bo tanga na bino na Matthieu 7. Ne jugez point. Toke bino te nde boko jugez contact spirituel na ngai na Nzambe. Bozali batu moko kutunde bokoki ko sambela. Soki bozala ki batu ya malamu. Parce que nazo tia bino na place ya batu malamu. Na olingana longola bino batu ya mabe. Mena tia bino na place ya batu malamu. Alors ifale nde bo sambelaka. Bo luka. Ndenge nini boko bikisa batu ya mokili. Boza ko se pretendre ke boza ko pona ko tia kimia na mokili. Kimia nini ya mokili oyo yo moko nanu na kati ya nkamba ozo tia kimia te. Ba maladi, ba enlevement, ko bumana, ko sala makambo nyoso. Kimia zali na kati ya nkamba te. Ndenge nini boko tia kimia na Kongo. Ndenge nini boko tia kimia na mokili mobimba. Est-ce que boza meme na sonite ya koyoka ya likambo ya Marko? Ngai na bino tozali na ubenga basusu na kati na bino nobenga bino ba yeya. Me na koki kobenga bino ba papa te. Boza ba tata na ngate. Uzumwana, na respect ya Eglise Kimbangiste na kobenga bino ba papa, bien sûr. Me bozali ba papa, toza generation moko, ngai na bino. Uzumwana, papa Wumba, nako sa charger na yo après donc tozo kene malembe kamba wananga na yebi kamba na yebi kamba très bien donc to kene na ngo malembe comme ça toko yeba nini toko sala na sima mais nakani binote na lubi pe na bino eloko moko te ngai nazo yebisa bino kaka soki bozala basali ya Nzambe ya solo mbele bobimisi maluba ya kofinga oyo boza kofinga te ya maluba mabe ya ba malédiction mbele bobimisi yango te mosali ya Nzambe ya solo bakoyeba kaye na makambo na ye ozomona ezali te ke koyeba bino na makambo ya mabe oyo bo eza na kati na bino no toyoka papa Diangenda solo nazali na maua nazali na soni
et à des soli. La zone n'a pas si bien vous avez aussi à l'usage de Moussou. Bien ma drogue, vous êtes sangai. Mon Dieu, papa, c'est moi qui m'envoie attention. Mundi ma papa si boki mbangu sala zala solo mundi mi sala kama utali boma malamu luka mwaye basade sayo parce biloko zale ko sala e sala magate. Voilà mundi mi ya papa simo kimbangu sala attention bandimi ya papa simo kimbangu biloko oyo bozala kama yele ezalite Bolu bango kaka kuluba, boko tango kaka kukota, non, boza la mayele mundimi ya papa simo kimbangu, boza li mawa, batuo yonde bako kaki kusadi saba papa na biso. Tango bazali na ba konfi, bana ba papa batikali na ba konfi, binonde boko kiki kusadi sa, pona kutia kimia, mukiliezo wa kimia. Me bozo kuboko la mabe, mabe ba boko la kayangote papa fumwamba nzaluba yango. Baboko la kamabe te toyo kabatu bazo boko la mabe toyo kabatu tozo kamwa makambo yango tante zo na ba réseaux sociaux ndenge to bandi azali koloba to baswa tata to bandi ndenge azali koloba mena kotala vraiment c'est comme si ndemba lobakete kozanga koyeba zenda mbaliwa bo mwana ndem tezo sala ye parce que tellement kamunezo le kana. Toujours un exemple, il y a un accident en 1989. Il y a un accident qui est passé. Mais il y a un accident qui est passé en 1989. Il y a un accident qui est passé en 1989. Il y a un accident qui est passé en 1989. Il y a un accident qui est passé en 1989. Il y a un accident qui est passé en 1989. Wana yo oyebani kutu eglise nini ozo sambe late. Donc na 1989, biste nga nazara ki na kati akamba. Piste ya helikoptere wana, nga imutu na tonga. Donc, pona yebisa yo, nga inazali nani. Nazali mwana ti, oyebi pe nga iti. Donc, meme mutu yo abandaki kobeta ngonga na kati ya, o abandaki kobeta ngonga na nini, na temple wana, yo yebi kombo ya tata wana te. Me ozali chef ya nini, ozali nani, de la ville, ya ville saint. Me oyebi meme makambweza na kamba te. O tata abandaki kobeta ngonga, o ya tongo. Donc, oyebi ye, oyebi yete. Alors bamaka mumususu kulika tuna kalala tuna ba musicien kalala oya bana ko beta trombone habite soki za vivant ou bien boso bengani ye bo tuna ba kalala ba yebisa yo ngai to bandi ndenge na bandai ko kata ko paso na mabaya tout ça na kati ya nkamba na zamu to na yebi 4 ba zamba minei oyo e entouré nkamba ngai na sina kota ba zamba wana 4 zamba oyo entouré nkamba yo yebi angote me ngai na kota na ba zamba wana na kokipe ko kota na nkamba na yebi ba kwenyoso na nkamba alors yo zadi kumuto oyebi ngai te alors okoki ozape na droite parce que ngai na za mondimi na nkamba te. Pawas na ngai nde koki kolo basinga me yote papa soki mududu donc yote na papa kolo kai paki solo kele tuzaki vena papa dialonga na kianga ni salomo azaki na ajini mais c'est bien soki par exemple que azoko se positionner est-ce que secte na bango ezali parce que bango ezali eza église c'est pas une église eza secte nde amoni. Donc soya ye azoko mibenga kimangisi, il n'est pas kimangisi. D'ailleurs, mise au point tout ça qui la fois passé na bambuta tozali awa. Tout ça qui mise au point que bazaba kimangisi tete. Tout comme yene zo ba chef spirituel. Biso chef spirituel za kaka moko. Tout ça na chef spirituel moko na église kimangisi. Tata Simon Kimbangu kiangani. Représentant légal de l'église kimangisi. Chef spirituel représentant légal de l'église kimangisi. Donc bazaba balete. Soki azoba kikobana ba chef spirituel ti wapi? Ndengwana te. Biso za ne kaka moko.
Tata Simon Kimbangu Kiangani, chef spirituel et représentant légal de l'église Kimbangiste. Ce qui est à c'est une hérésie. Zomona, on a une hérésie. C'est-à-dire, Moutaboungi Nzela. Alors, Ndenge, Tata Premier Sipia Batikonoba. Donc, Azane n'a pas de salaté. Parce que c'est mis en garde. Il doit faire beaucoup d'attention. Parce que si c'est aussi, mais c'est ce qui va se Yesu azo lo belako finga batu. Non. Esengeli ba bare edike lisusu. Fozo ada bon notion éthique ya lingomba ninge zalaka. Donc le kola yazane kati azana ndeora lingomba, c'est pour cette raison que se comporter kola muta yibili kamute. Mais na ko tozota lesete azana no mwana muke. Aye kola ninge ba ye kolaka. Pambate mai azali ko sala elongo banite. Ba le bengo yo ko tete mena nzambe. Bio finga nzambe ose ose komparenta tanzambe non tatanzamba zeka tatanzambe nde yangwana te nde kona biso biloko azali ko sala eza yangoti donc il doit prendre la leçon de morale moni il faut apprendre leçon de la morale civique fazo ango bongonde akoya sikona morale lengoma ninge kozalaka c'est différent donc morale civique eza na ete parce que mwana boku ami malamu pa baboti o wa boku ami malamu akofinga mukolote akoto mboka la mukolote akolo ba n'importe quoi pa mukolote mais o yi azo sala ezomona teke eh base na ye ezali ya malamu te ba prepara ki malamu te spirituellement par là aza element moko per aza égaré c'est un élément égaré c'est-à-dire aza mutu moko aza égaré aza element te mutu aza mutu aza égaré parce que azo yebali kamazo azo ko sala te même si y a un gagne pe quelque part que nous tiquons à ça la boye parce que na kebo va passer moi quelque chose peut être na bikela mais bon goûter na banzoto ya papa na bisoté ba papa conseil direct sont des hommes responsables banzambe na biso baza soko tali ba une bazali ba tuminene bango bazo konza biso bazo batte la biso alors esengeli pe biso des autres tous avant to ko linga jamais mutu ayi ko sala n'importe quoi na bakombo na bango bongo to ko linga yote a forcer papa Simon ki mangu kiangani. Le chef supérieur représentant de l'église qui m'a dit oh ayibani mokili mobimba parce que babalete alors ce qui a touché wana et que pesa ezo pesa le passe donc a touché ce qui va toucher te mettre pesa mise en garde que ça soit la dernière fois papa te bandi soko zaga solo muta munoko kanga munoko kanga munoko na yo parce que boyeza ki to côté batu bazo landa yo bipai na bipai to ba crash a vient zo salamaka si elle là wana su papa simo ki mokanga ndem bambuta balobi chauffeur inconscient azuibana azozonga na bona matati akomi na lukala azui sans sac ya ciment atina kati na bis alors azui pe mutu mususu azalekete azaki pe na kati na bisote akati na bangote plutôt ye pe susu akoti na kati ya bis one nde bakei eska bakei beke sala accident bandeko pourquoi likamwendengwa na ekosala melalo lengwana alors ye abana osaba commentaire zangatina bongote Bade kulangai tolo banano likambo konte randio ba pesinga yu wana ya chauffeur. Eh? Tango biso tozala ki na eglise Kimbangiste. Kamion oyo ba loue. Location. Doke bino batu bo loue kamion wana bo zali ba patron ya kamion wana. Boko ki komatisa mutu musu sute. Bande konanga est-ce que wana vomeza di raison ou balobi ke po moto amema ki ba ciment na nzela bino batu bo loue camion aller retour soki voma mbongo ezala ki complet ya kokoka ndenge ba senga ki aller retour wana amema lisusu batu mosusu na nzela non jamais koko sale mandenge wana mais tala nano bambongo ezo kota na eglise. Bambongo nyo son ankamba. Bamituka combien etondi na centre d'accueil. Ba kamyo ya minene fanda na centre d'accueil. Ba kamyo minene fanda na ankamba. Nde konanga. Po na nini bako kiko itilize ba kamyo wanate. Po na nini. Tokota nano na niveau ya sécurité ya bandimi. Soki bolingi ke bandimi ba kufate. Boko kiko kreye sekirite te. Oyo bakufa ki na bafritiste bakufa ki na avri awa. Eske bafritiste wana pe batia ki basaki ya sima na kati ya kamion na bango. Tomi tu nananan. Bafritiste pe batia ki basaki ya sima. Oyo basala ki aksida wana. Bafritiste pe batia ki basaki ya sima.
yango basala ki accident. Alors, église kimbangiste ya mene ndenge église kimbangiste zali lelo. Bakoki kozala nini matadi bakoki kozala na camionte alors que port ya matadi zali wana place batu bazoteka ba camion na moins cher. Akoki douane te bokoki somba camion wana. Individu moko azana na ba camion wana. Mais comment ça se fait que bino kaka pour nani bo louer camion donc eza batu moko na ebité bozaka mité mamabe c'est vrai conclusion ngana ko yiko ba bozaka mité mamabe hein pour lingombe tambola kandengi wana te ezali lingombe oloba na ngai teke na zaki mbangi c'était ngai na okoki jamais kokomata na un pas ya kolongola ngai kimbangiste mutu moko te que ça soit papa Simo Kimbangu kiangani akoki kolongola ngai kimbangiste te ozomona toke ezali eloko moko oyo ke parce que boyebi kote ya te soki boyeba ka kote ya mbele bozo kote ya mutu le kimbangisme c'est quoi être kimbangiste c'est qui biloko yo bokoki ko enseigner na batu eza la batu nyonso mama moko azwa vision na matete alobi meme na ba groupe de prière na ma église de réveil mama wana badai ko sambela kuna ye amona papa diangenda bimelie alobi oyo bozo kutanga kolo yesu na ba église de réveil ezali ngai mama wana nini te témoignage wana ezali po siko yo longola mutu wana oyo aza ko sambela na ba église de réveil alobi ke ezali kaka ye moko Simo Kimbangu me yo kolongola mutu wana kimondimi ndenge ne omoni niveau ya ba chef oyo baza ko kotambusa biso ezali niveau moko très bas. Donc alors batu wana bakupe sa valeur ndenge nini na kimundimi ya mutu bakupe sa valeur ndenge nini vraiment ezali mawa de façon que église na biso e komi par terre yangonde toza koluka église universelle o papa Simo Kimbangu alobi e bingomba moko kakande kotikala na mokini. Me lingomba ngwe kotikala na batu oyo tozali na bango oyo bango nde bakotikala na lingomba wana toza kokende bande kunanga nga na lobi ke lingomba wana ya tata na nga tata oyo apesinga education ndenge bozo finga education na nga bozo finga tata oyo apesinga education tata oyo apesinga education diangenda kutima na fanda nde na nga na fanda na makolo ya tata na nga mususu mingi te tata abotanga na fanda na makolo ne mingi te me na fanda epa na diangenda nde apesanga education na zana ngo mayelo na zana ngo diangenda muto apesanga tata na nga uzomona bo mata bo kita wana muto akoki kolongola nga te parce que wana zali tata na nga ke sa soit na koki me koloba ke azali tata na nga biologiquement po yenda pesanga education ya pesanga ko sala mutu mabete linga muninga na yo lokolo oza komi linga yo moko do sakati nini mutu nyoso na za ko salela yango na komi na niveau ke okoki ko ya na vilo nga na zo fanda okoki ko tuna ba pasteur nyonso na kati ya ville oyo ya Londres oyo ba yebinga ba opeso témoignage ya mabete okoki ko tuna ba tata nyonso oyo tofanda ki na bango na Kisangani moko te ko peso témoignage ya mabe okoki meme ko kende tuna batu nini ba musicien ba vieux ki songe ba zwa ki ba tata ba fanda ki na ngai na Kisangani ba tuna bango ba luka mabe na nga ba zwa ti soki ba papa kimu balamu ki lelo ba papa peke ba papa nani libende ba papa paku ba papa de bazai bele
ce qui tourne bango kaka pour muto aba azwa kanga mwana na ye oyo vraiment azwa kanga mwana na ye tous les jours papa kimu tout n'a pas tout ba ye bisayo relation ni nazaka na nguna papa kimu papa kimu azwa kanga mwana na ye ozomona na koki ko samba liboso na bino teme to landa bandeko boyoka bato baza ko boma lingomba même na période et na époque ya papa diangé na tango bandeko tambola ba voyage pastoral ne nyo so salaki jamais ko mona te mutu azana na kati na programme voyage na etika ya ko aya ko ta voyage non parce que un voyage spirituel ndempe ka siko na tango na biso ezete tsoko ye na nkamba na bana to bandeko mo sali voyage jamais ko zo mutu na nzela. Parce que il y a des gens qui ont été en train de se faire, ils ont été en train de se faire, ils ont été chauffeur train de se faire, ils ont été en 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 train de se faire, ba pekisi pe aboyi ba pekisi aboyi ba pekisi aboyi alo eloko wana esali biso pasi kasi iyo ndenge zo lobelango eza bongote ya wantu zo ko yebisa yo ba mbuta ba lobi mbuta musupe ko silisa. Faites très attention que ça soit la toute dernière fois ko meka suko lobela biso ko anati ke ofinga ba papa na biso biso na bino égal zéro. Ça c'est l'église qui mangise siège international en Kamba Nouvelle Jérusalem. Donc yo to yebali lingomba na yote soko za lingomba ni to yebite siko ya yo nini oba na kokota lingo makambo ya ya kimbangise eglise kimbangise siège international en Kamba Nouvelle Jérusalem e bandi ndenge nini mon frère tika oyi kina zo bengo mon frère tika parce que za kinde kula kimbangise obake ah ndego la kimbangise tika zo bengo mon frère tika loko wana parce yo na to yebili ku lingomba te to yebili ku position te alors to lingi biloko wana te salakeba ezala mbala suka. Soko zoluka gani pena yo, me na kombo ya iglesi kimbangi sete, siège international en Kamba te, non. Sa siti ni ka iglesi bien organize, biloko pamba pa wano zoluba, eza yangote. Ko zala, donc, ko lingateke, nzamba silikila yo. Daye na webiso boy, na 89 yo, tango akisibide salamaki, na periode papa di angenda, baye ba chula kiye, baye ba finga ki papa di angenda, soro na bongo za kini. Me, na zore ketika poza kino mwana muke. Ozo kota kama hambi kote la po yebino yango te yebino ebande na sukate ya wana mwa atana lobi mingi ezaka omoni a yebi eloko te na a yebi na eloko moko te doke zero vumo kaka zero poto poto doke na yebi te nkamba wana ikubeba na ngoto a yebi ata eloko moko te mawa solo nazali na mawa Nazali na Sony. Ezali Sony. Nazali na pasi bino boza kusia lutu mpasi mususu. Pasi. Donc na tangu wana oba chola ki papa diangenda basala ki debadu baki n'importe kwa sore yela ki bango lelo toza na bango lisusute pamate bachaki maboko to mutu place bango cha mutu te bango baza ba nzambe esengeli to tosa bango tata simo ki mon kianga nzambe molimo santu. Je le dis bien et je le souligne. Tata Simon Kimang Kiangani, nous avons mis mon centre. Chef de l'État légal, nous avons mis mon centre. Aza posé, puis on a posé, des Kamboyaki, et ça faute, il y a des Konabiso, chauffeur, wana, ma Kamboya Salaki. Mais yo, oyo Latiango, oyo Bani Pelingombate, nous avons mis ma Kamboya, oyo Bilipeta Sansite, et ça m'a souka. Donc, Nabanza, papa Tobandi, Olandi Nyo Sotolobi, Sokoza Mwana Mayele, en tout cas Yoki. Mais si on a mis mon Koyokate, l'exemple qu'on a maté, mais mon colonisali. Solo. Nazali na Mawa. Nazali na Sony. Nazali Sony. Nazali na Pati, bino boza kusia, lutu mpasi mususu. Bino matologu kusati sangai. Papa to bandi. Soit tu es yo papa, et tu es un peu plus de mais c'est l'éducation de base. L'éducation de base, c'est que tu es un peu plus de base. Tu es un peu plus de base. Tu es un papa. Parce que tu es un peu plus de base. Tu es un peu plus de base sur les réseaux sociaux.
Mais ce que tu l'andis bien, okumi sakaba papa qui solokele, papa di alongana, papa di angenda, okumi sakabango. Mais ce que tu tali, oyebaki bango te pe oyevi bango te. Pour ce que tu tali malobana yo, oza mundimite. Parce que mon diminution soit bon de la cas, ezali muto oyatika mabe. À côté nanza yoki lilo batata nzambe mango manyonso na moni mokonzi moko lingomba atinda bandimi na ibafinga batute soki muta finga ka batu azana lingomba moko taza mupakano parce que soko zala ki mondimi ndeko ko finga mutute parce que na monoko oya mulu oya azana mondimi afinga ka meme te epeki sami tango koti malongi bakoyebisa yo oya bengami mondimi afinga ka moninga te. Ce qui est problème, c'est que vandi bo silisi. Mais yo makamu nyonso lobaka oyebaki ba papa diangenda te. Pe oyebi bango te. Nakoyebisa liloba moko ya papa diangenda. Pona rappele yo. Elagisi ke po yo oyebi bango te. Papa diangenda tango tolito senga bolimbisi ya Adam et Eve. Tala lisumu wane kotisi mutu mwindu na pasi. 4400 ans à prison. Mais tant que tu as un bolimbi ici, tu as un mot de moko. Tu as un bolimbi ici, ya tata Adam. Ba papa nyonso ba kosenga la bolimbi. Tu as un bolimbi ici, ya mama Eve. Ba mama nyonso ba kosenga la bolimbi. Tu as un kaye bolimbi. Ba jene ba kosenga la bolimbi. Sikoyo nyoka nani mtakosengela ye bolimbi. Nani akosengela nyoka bolimbi si. Papa lobi nyoka bakosengela ye bolimbi si te. Pona nini? Adefisaki nzoto na ye na satana. Satana zona proje na yekosala mabe. Alukaki banyama nyonso zaliki nzinga nzinga mama Eve. Basoso sala boye loba na ye boye banyama nyonso baboya kina bango ko devisa banzoto na bango na ko sala mabe na mokonzi na bango kasi nyoka lobi nga na pesi nyoka nzoto na ngai kota nayo na ngai toka ni nyoka nyoka ko loba nini na ime satana akudefa ki nzoto ya nyoka nyoka pesa ki nzoto na ye lelo oyo lisumu nyonso nyoka mutamema ango. Parce que yemuta devisaki nzoto na ye na satana asala likambo oyo ekotisi mutu mwindo na pasi. E lelo sika nyonso bakomona nyoka ifuba boma ye. Bakolala teti bakoboma ye. Pona nini? Azwa mali chance li babe ya ko devisa nzoto na ye. Makambo nyonso mabe ya kofinga bapapa yoka kopesa ka nzoto na yo na satana adefa ka nzoto na yo. Esi kozaka yo moko na mukili oyo po eto loba kama kama mabe. Okokani na Satan yango na Jean-Baptiste tango azo kokoteya alobi race de vipère. Donc ozakati na race de vipère oye de bisaki banzoto na bango. Makamuneso kofinga ba papa ba conseil direct ikaka yo muto lataka yango. Bon, ngai race de vipère. Na yo mutu ozakolinga kosomba terre po osala business ya kokunda batu. Nani azali race de vipère? Obengi na Allemagne. Ngai nazala ki wana. Nazwi telephone. Olobi papa, tozali na bezwe, toyoki ke ozali na batere. Tosomba tere. Bandeko, boyoka ki, tango non pesa komunike ya batere ya wate. Po batumususu bazo kanisa, meme ndenge na oloba 50 mil wana o balingaki kope o ngana boy, batu bo mwona ngo keza vrete. Se vre, batu ebele bazana ba dute, ba okanisa keza vrete, tango susu na osala ba bez nanga. Non, eza vre, yango e komisi batu na nivo oyo. Oyo pe na zoloba, botu na papa wu, ni papa mali wana, botu na ye, soki abenga kite ye na mabizi, bazala ki na mabizi. Soki abenga kite po ba, ba na pesa ye ba tere. O ba tere ba nini ba ONG ba pesingai po asala nini
nini cimetière botu nayi ngai sikoyo afingi ngai race ya vipère bo sikoyo bande konanga bino moko bo jugé nanu botala nangai na bango banani ba race de vipère tolanda toyo kabande konanga o balati saka yo makambo wana ba mona nakate oza muta mabe sokile lo bomwani nzambe koza sepela makasi mais itala nanu banda première génération parce que lo bakake oyebi lingomba oyebi bible tala banda première génération ba o batombokile ki tata nzambe so na bango ezala ki nini ba o bafinga ki moïse basuba ki ndenge nini. Parce que Moïse, avec la famille sainte, au Tata Nzambe, à Bongisaki, Bandaye, Aaron, Myriam, Bango Misat, et comme qui famille sainte, dans la mission de Tata Nzambe, Nzambe, comme ça, Bango Banzambe, au Batelemelaki Moïse, Basubaki Ndengeni, au Batelemisaki, Batelemelaki, Ta Aaron, Basubaki Ndengeni, Bonanini, Nzambe, à comme ça, Bango Banzambe. Yangoana, Mokana Nzambe, et Lobi Boye, na banzembo na psaume 141 na parce que ce qui n'a pas ce chapitre pas matamu sotanga no bible été malamu na tangela yo oyoka yango kaka yote me batu mingi pe bazana tendance ko landa matambe na yo batu wana pe bake batu babika sima na yo na psaume 141 verset 3 et 4 lo biboye yawe kengela monoko na ngai malamu Nabi misa maloba ya bozo bate. Na reprendre ngo. Yawe kengela monoko nangai malamu. Nabi misa maloba ya bozo bate. Quatrième verset. Kotika motema nangai elanda baposa ya mabete. Na banda komipesa te na makambo yo oboyaka. Na sangana na bato ya mbubulu te. Na kende na bafete na bangote. Titre ya mukanda ya titre balobi kosenga na yawe abate la monoko. Papa to bandi senga na tata nzambe abate la kamonoko na yo. Po ozali depute ya ba malfeteur yo mtu zoko represente bango na assemblée ya satana. Donc na assemblée nationale ya satana yonde o represente ka bato mabe. Monobeli na bango ya makama mabe bango babomba mi na bango yonde kokufa na place ya batu nyo mapesa ba charge wana batela monoko nayo ko banga nzambe ezali bandeli ya mayele me yondo ko banga ka nzambe te mayele pe kozala na yango te puto muta pesa ka mayele ezali tata molimo mosanto o yaza kofinga kolo yesu kutazala ki mayele Nzambe me alobi finga no tata finga nga mwana me koza na problem na molimo santu te muto za ko finga ka isiko yebie soki oyeba ki papa di angenda ndio oyeba batesa ma batika so oyeba ki tata ki solokele ndio oyeba batesa soki voma ya solo ki azali papa molimo mo santu soki azali vraiment papa molimo mo santu papa simo kimbangu kyangani Pape, pape moutou a beti ye masasi. A tire masasi, pape a koti hôpitali, tout sa ba, sa li e ba opération nyons. Me pape a kei koluka moutou wana. Yo kana nou maloba ya batu ya ba sali ya njambe bande konangayi. Yo ka maloba nyonso ya ba sali ya lobi awa. Pape ba beti ye masasi di wa mutu amoni di wa. Me akei koluka mutu wana na prison. Aluki ye po asolula na ye. Aye batina nini, eloko nini, etinda ki ye. Asambeli di ye. Mutu wana sengi pardon. Apesi ye mai. Me moli mo santu otozali na ye, moli mo santu ango kaka na nkamba, bongo batu na mokoto. Moli mo santu wana zali pona milimo na bangote. Moli mo santu wana azali kaka pona yo papa Mario.
molimo mosantu wana azali po na ngai te. D'ailleurs ba mate yao na kote ya mikoloyo na koyebisa bino papa diangenda lobi Nzambe azali kaka moko. Nzambe azali kaka moko. Na kotie la bino maloba ya papa. Alobi bakoko na biso tango ba yoki ba mindele ba yebi ba tunake. Na nzambe moko ba personne bazali misatu. Bakoko na biso ba kamwe. Eske bakoko na biso ba yebaka ba nzambe koleka biso te? Bakoko na biso ba yebaka ba nzambe très très bien. Mais bango ba kamwe balobi ba histoire ya ngoyu mais ba histoire ya ba pharaon et bimi balobi nini mutu mwindu nde asale mali boso ba mindele nyoso ba confirmer ango ke mutu même ya wa Angleterre koko na bango azala ki mutu mwindu alors bango nde ba yebaki nzambe liboso ba mindele ba yeli biso makambo ya sikoyo na nzambe moko ba personne bazali misatu oyebi pourquoi boyebi tina ya molimo mosantu oyo boza kotia na ko expliquer bino ango na na mikolomiso ya sima na kotia maloba ya papa comme ça na na te ya bino ba kondi oyo botanga meke e ba représentant les gars il y a une grande église et boza kokoka meme ko signifier et loko boza ko benga molimo mosantu te moko te na kati na bino akoki ko pesa ngai ko démontrer ngai ke papa Simo Kimbangu kyangani azali molimo mosantu moko te kimbangiste moko te akoki ko démontrer ngai to bandike papa Simo Kimbangu kyangani azali molimo mosantu moko te po boluka ki ba problème bokozwa ba problème sikoyo ngai na bino Kimbangiste moko te azako kuka meme ko démontrer que papa Simo Kimbangu oya liputa azali molimo mosantu moko te est-ce que papa Simo Kimbangu azali molimo mosantu est-ce que place yo bozo ti aye na molimo mosantu ana est-ce que ye azali molimo mosantu boyebi papa Simo Kimbangu te boyebi yete boza ko sayela biloko moko po na mbongo basa ko omoni ba vesto bazola tisabino banino bazola tisabino wana ezali biloko oyo ekolekana nango boko kima ba oyo basayila ki papa Fumwambanja Serkei baningaki kosombela papa Fumwambanja Serkei bakufa ki liboso ya papa Fumwambanja ndenge moko bino boza kolinga kotia papa Simo Kimbangu kyanga ni molimo mosantu Boche ye meme ke abotama le 12 octobre. Ye moko na munoko ne azo lubangote. Mebino boche li kambo wana. Po na kokumisa ye. Azwa tan ya ko respirete. Azwa tan ya ko uzala na kontakte na bande kuna ye te. To ye bi rol oyo bino boza ko sanela. Ozali ata na notion moko te eloko moko te suka kaka oboza koloba wana papa Simo Kimbangu kyangani ye azali molimo mosatu basakana kana nzambe te ye azali bon suka kaka wana me démontrer ngai to bandike papa Simo Kimbangu kyangani azali molimo mosatu ngai na bino toko kende tina suka il faut bo démontrer ngai ke papa Simo Kimbangu kyangani azali molimo mosantu ngai pe na ko démontrer bino papa Diange ndalobaki ke na libumu na yo satana ko bota manakati na ko démontrer bino po to kende na ndenge wana lokola bolobi ngai na kanga munoko bino soki bokangi na no libosote ngai na kokangate mise en garde na bino moko tokende tokoyoka bino tokoyoka mana bango batika soki oyebaki papa Diallo Lunga na ndeo oyebi batesama na bango me lokolo za mondimite oyebi batesama na bango te ba charge bazopesa yo mema yo na libulu makasi okwa kubimate na famille na yo nyonso lelo famille nyonso anyoka ikoma na problem nyoka nyonso ke monani kaka
il faut pas bon maïe. Ata ya mouke, il faut pas bon maïe. Pour nanin, a défi sa kinsoto na yina Satan. Ce qui m'a kamonyon, c'est allé à l'élo. Satan a meka ki Adam a koka ki yete. A meka ki be Eva koka ki yete. Mais il faut kota na yelo ko mousousou e koko yisaye. To bandi. O banda ki, sou ki sape. Ce qui mouta banda ka li kambo, e sou kaka. Mais yelo ko leza kaka porte ouverte. On a nos kangi angote, mais to te yo. Soit poste non, ya ko kanga. To bandi, to sou ki sa. Sou ki sa li kambo na yo po ete. Lifelo na yo ozako fongola Papa Mario na kosukisa ndenge na bandi ndenge na kosukisa doke na yebisi yo ndenge wana ndenge na bandi ndenge na kosu toko kende na binoti na suka de hier ngai na koyebisa na police deja ke maluba oyo so luba ezali doke maluba mabe soki ulubike nyoka nyonso soki bamoniye babomiye oza kotinda batu yo ozali mukonzi ya lingomba oza ko prononcer momokoi ya ba criminel o prononcer momokoi ya ba criminel na kozwa video oyo yango mutu na kokene nangu na police. Soki ngai na zui probleme. Doke, yo papa Mario, ne okosamba, okoyeba. E deyer koutou na kozwa probleme te paske, ye moko simo ki mbangu azali na nga. Ye moko papa diangenda azali, naza ou beta tolo. Naza ko beta tolo ngai. Ke nazali na diange na kuntima. Azali. Doke, na kubange loko mokote. Papa Mario. Toke. Oh, me batu batu tindi kayo. Bango baza nango bien, baza ko tubela, baza ko change position na bango. Oyo lelo, toyeli awa, pona ko pesa yo toli, peko yebisa yo ke, ba finga kanza mbete tata simo kimbangu kiangani oza kofinga asali nzambe paske siko yibagi papadi angena papadi alunga papagi solo kele ndeo yibagi batesama na bango kena soki bango basali susu te nani tata o baza kolo baki tata mutu akoya akosuki sama kamonyonso tata o tozi tulu tolu kaka papadi angenda olo baka mikolo nyonso kesoki tata aye ye mutu akosuki sama Lokuta, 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 lokuta. Wana papa Mario, lokuta, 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 lokuta. Donc parce que boza ko construire église na lokuta. Biso nyonso tozalaki. Papa diangenda lobali kambo wana te. Bo fabriquer makambo ko fabriquer. Toko kende na bino tina suka. Olobi tobandi ngai tobandi nakosukisa te toko kende tina lokolo pesi ngai prénom ya kosukisa nakosukisa na bandi nakosukisa toko kende na bino tina suka tokende makambo yende mutaza kofinga oya mutakoko bongisa yo yende za kofinga yango wana lingomba na biso l'église qui manque est une indivisible kokanisa teke soko fingi biso soko lobi makambo na réseaux sociaux ke lingomba ekufi lingomba na biso kokufa tena makambo yo zoloba pete yo muto zo bungisa molimo na yo kasi nzambe asepela kate na liwa ya muta mabe pe oyeba yango ke bible lobi ke na tangu asuka batu bakozala ndenge nini bakozala lokola yo balobi na bible mikolo ya suka sokotali na 2 timote paul akomi na mwana na ye na deuxième livre ya epitre ya paul na timote alobi mikolo ya suka chapitre 3 ayebisi yakebisi mwana na ye alobi yeba kama kambo oyo mikolo ya suka ikozala mikolo ya pasi pamba te
bato bako koma komilinga bombele bango moko bako sala na lokoso ya mbongo lokola yo lofundu pe lolene oyoki lokoso ya mbongo donc bazo bango moko ba otangira bango bible tokoyoka ngo ndenge oza ko sala ngo ozo mona ke mokile bani na yo ekosuka pe kaka na yo solo nazali na maua nazali na toni ezali toni nazali na pasi bino boza kosia lutu mpasi mosusu bino matoloku kusati sangai mwende papa pasi mwende mbangu atansia Mundi me papa si boki mbangu sala zala solo mundi mi. Ezalo kusala nga pasi. Papa te lelo yo Ezali le kamomoko ya somo. Pamba tena zero kumana to zero kokana ndenge moko ya pass. Ya solo ezali na pass. Soko to kutika la kaka bene boye. Kobusa na te. Oyo ma kamana kulubaka. Na banda ko luba yango eleki mibu ebile. D'ailleurs, la nouvelle colonisation des 300 ans. Alors, colonisation, wana izala la plus terrible. Oh, il y a tout le monde qui est. Yango, c'est un yango de comité. Mais wana, il y a six mois, c'est que ça n'a pas. Pamate, izali, de kambu, ya moko, ya somo, ya mona, nan, na katra mokilite. Na kalisi bino bezalo ko minimiser di kambwana kasi na ibite pamba te ti na mokolo ba lelo to mi yibi na bisute tango yo pisana yango ezali tango nini Ya solo periodo de zani angu del periodo de paz. Kasi ezala kana yo nanga yis necessaire. Mingi na tina lubi la binu. Tuzer ko sile angu pate monana. Kasi mingi te na tina lubi na binu ite monani. Kasi teme na binu izalinga. Aba mama, aba tata. Mingi mubona nga nazo kora ka bino mauvais service. Solo. Nazali na maua. Nazali na toni. Ezali toni. Nazali na pasi bino boza kusia lutu mpasi mosusu. Les frais qui m'agissent ne vous décevront pas. Les frais qui m'agissent.